Manike mpe nde eza boye mpe soki mpe toke mpe tozongi tokende tozonga epai yo ofinga ofinga zuwa ye mpe yo kofela na olalo deti na nini oyo na bandal ntongo siège ezali na bandal olobi afinga sindile te na zuwa. Manike afinga Cindy Le Cœur na zuwa babima na mobali mobali moko na Cindy. Oloba makambo tosola na ye. Kofi abandaki na Quartier Latin. Oui, biso tu toyebi bandumba, tosala bakindumba, tosala baloyenge, lelo tobina, totika. Donc tokoma mama bana. Siko ntango nyonso oya oya kobimisaka makambo ya kala, oya kobimisaka makambo ya kala, yo oyebi te yo mpe ya yo mpe ezalaka. Olobi Manike azala abima na nani? Zela, koko manga kote oyo bien, toyoki yo bien te. Olobi Manike azala abima na nani? Kofi mpe alala Manike. Oui, moto ya liboso nani? Kofi alongoli wana sisi te. Nani atala po ayemaka uluye ngoma ye manzuki abetela bamikoko. Beloti akufa, Beloti akufa, Beloti, Beloti mpe abima na Manike. Zela, koko Maria, zela, koko Maria, zela. Da Manike ava banda na ava banda na Babia, babandaka nao na Kofi. Après aye na oyo ndeko na biso akufa wana, Beloti. Babia nde ayaki ayaki neti troisième. Quatrième bongo sote bives rap, bayebi, bayebi maoloba na okosala. Sikoyo omoni komoni kamobwe mpo ayebi ke biso mpenza toyebi ye, toréagir te. Et puis bata mokili awali kaka mata liboma, ta liboma, ta yeba masala. Yo oza mpena camarade, bokoli na Manike. Est ce que makambo ozoloba ke Manike Filme makambo ya lokuta na baréseaux sociaux, ebiki na babombe eza oyo nano mosusu kaken. Soki ye aleki na ba déjà ke na koleka te, mais soki tiro ya betaka, kobeta place place, moto akokufa. Na Kofi asepela te okotisa nkombo na ye na badiscussion na bino, parce que Kofi alobaka ye mwasi neti Manike. Non, Manike à l'époque mane Manike azalaka bongo te. Kofi azalaka bima na Manike. Ya bien. Oh. Oyebi likambo oyo ozoloba oyo ecréelenga bapolémique ya kolobaka Kofi abima na Manike. Oza sûr pena Kofi oyo aza Kofi bongo akende obima na Manike? Manike abima na Kofi. Yo ozalaki ata na solo okoma chronifoin te, oyebaka nga na Manike te. Naoloba makambo eza solo. Oyo eza ba bino boyebani basecret makasi ya bongo nde bongo esili mpe na otv okula beta ye. Ve Bokul abima na Manike. Yo leka na etando te. Ve Bokul alala ntina Manike. Yo mpe Bokul aloba alala na vie Bokul Manike. Bah oui, ambre mpo mabe oya kobebisa, oya koloba bakoma bato mabe awa. Yo na vie Bokul oya kofina papa matonge nyonso bongo. Yo mokulu mwa grand etando ti yo loba nanga oya nouvelle écrita te, oya molokai. Oyebi ke émission oyo ezokende mpena mabe, kotala basecret oyo bato mibale bozalaki mpena bacamarade. Ayaka kobebisa bato, nafandaki nguma, nalelaki lino, nafandaki nguma. Bamani koti. Atouche point moko. Zela, koko Maria, koko Maria, toke malembe. Manike ti aswanaka na Sindi, afingaka Sindi wana, eza nde zuwa. Ndenge Kofi atika ye akóma na Sindi, eza nde likambo ya zuwa. Oh là là. Depuis bomwana ya kala wana, Manike aza na boldi. Bolala bolala ba moko na mutu yo. Kanda esilaka te. Ok, merci beaucoup. Merci Coco Maria. Nayebi te euh, tozokoma vraiment na suka ya émission na biso. Conseil nini okoki kopesa Manike malgré bosololaka su te ki camarade ekufa? Nala na héritier. Manike yeba yango ke à partir ya lelo bosana koma héritier na monoko na yo de yoka ntima kino ndenge oza na boye ozwi mpe courage ya ofinga bakali ya otanga nkombo ya bakali après héritier azwi yo amemi yo kani azobeta le 21 septembre na scène musicale bazwi yo mpe batio na délégation mais bosana kanga nde bakali nde naza boye nga bakali na na poto nala na héritier naza parmi bato bazosala promotion ya concert mpo biso poto nde toinfluensaka manike bosa de manike yoka mambo na oloba no oyo eza bakali moto aoloba de un na camarade na yo te de deux toa na niveau d'étude ndenge moko te vie oyo nga na ovivre na poto okoka te est ce que nga mwana poto nakopiolola nakoloba mpe ake non eh, na poto natambola na ba x natambola na baboye tu me connais pas mwana poto akotutela x tolo te bengama nde nala na poto mpe aboye na mwana mikili nga navandi na odiskute na manike de leketu yo mpe ovandi opesi manike occasion afinga nga leketu nalala double poumon nga prince bakali défenseur ya babonne valeur mwana roi nalala double poumon yana motu moko akokanga aza te na préféré kutu nga bakali nde naza boye totiaka na tosuppose soki ezalaki mpe keno naosouffrir na poto meko souffrance ya poto ke nani oza gigolo ya mobali neti ya manike nga bakali prince mwana roi défenseur ya babonne valeur nandimi mbala nalobi bien na supo moto akosouffrir jamais akozala na iphone 15 pro max e naoteka mpo nazwa mbongo ti mais naa na 4 iphone 15 mais jojo ayaki na audio ya omar te yo te moto ofonda yango yo ozwa yango wapi tiktok tiktok epuis bato basala baliste bapede na balele ya bacomédien Ba communicatrice asila. Ah bon? Eh. Nga na relayer ka information que il paraît balobaka mutu bo aza boye balobaka mutu bo aza boye balobaka mutu boye mais on n'a pas de preuve parce que mutu moko taa na photo ya basi mibale baopesa baza kosambrasane mutu moko taa na photo ya ba artiste mibale baza mpe kosambrasane ya mibali donc eza ba les on dit neti ya dudu supu tokoconfirme yango aza na deuxième femme na ye ya pedula mpo ba audio toyokaki te wana eza buzz ya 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 pd wana eza te eza buzz te libala ekufi eza buzz te eza buzz te libala nani ekufi ya dudu na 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 na, eh, na garçon wana na mwasi na ye ya ndako mpenza abala papa oh. mobali lokola yo nake mosika te papa dona ndongo oza boye mm. wana mwasi no na ndako aloki osala base na pede banomine yo mobali ya pede ondima nakosala base nyonso sauf ça non mais c'est rare il faut pas il faut pas il faut pas souhaiter que Doudou Soupu libala ekufa esi ekufi te babi mwasi mpe nazomona bango eh, babi mwasi mpe munguiste ah, le système ya vice versa vice versa mwasi koto munguiste mobali koto fumanganiste Non mais c'est bizarre, hein? C'est bizarre, c'est courageux, c'est bizarre. C'est bizarre. Via il faut éviter. Via ba comédien eza trop sale. Il faut éviter. Mboka mobimba, les chèques azofinga les premiers puis ba les 48 na ba les 62 bakotinda ye. Finga ye.